Capage TV. Capage TV. Na chaque fois ngana na nzela presse te ko ba mona nzela ba teso balikaka. Na lili na nzela rakusi pe ko mboka bunga mboka na ite. Capage TV. Capage TV. On ba chaque fois na l'équipe ko ba te akate. Mutu tazana particularité na ye. Ngaso na te aka nzambe civisme tout faut mélanger. Capage TV. Capage TV. Comment le côté abino la mingi pesa mo côté te mukili pesa toza na ce côté abino te me ba manka. Capage TV. Capage TV. Tout le monde tombe chance nous tombe saka to bela kate. Bo Congo za ko inda. O tombe bomba so biso bo moninye. Capage TV. Capage TV. Les changeants ba film ba comment va que nous matanga comment mika kola na kitalatala. Le modèle oui est bien tu fais ça comme boue. Là quand on a pris pourtant ça la ne bana pe. Capage TV. Capage TV. Et c'est le bassin pointé. Tu vois tout ça ni. Oh couche au tika la tikali. Capage TV. Capage TV. Capage TV tolinga bino tozana sengo ya okuta na bino parce que l'ité ya pété zo kota na ba couche nyonso ba bazo ya maka pasalité ya pété ezo sa biso vraiment bien ba ma commune na bino nyonso ya senga na otuna na pasta idéologie na bino bio pasta na kata ka maloba fona tikela ka loba te ngana nenga idéologie na fona pesa pe pasta moi ba piste ça la rappelle bien pour moi le bapé à quoi perdre faut y a bêti bolé pour y sont encourager on y a tellement sujet et ça la rappelle qui tombe tout ça le bio pasta il faut y a peine le poto te biso langage na biso mususu oza na lingara soit ça on a le poto ça me dira c'est to éviter biso de la biso ça chinoiserie donc lundi ça bande ko na biso bana mboka mais bana bandoka mususu au Congolais à sa part tout ça sous le pasteur l'ité a pété papa va bien à la Bible il faut rappeler la verset bonne santé et puis merci Penda maman Sainte Batika yo Capage TV toujours à top vraiment yo Penda na comprendre raté na éviter ce que ça na poto to na kisa ça toi pour vraiment côté la tablaga pas quoi danser merci c'est une option pour toi danser tu vas côté na jeter santé que tout moment côté na ba toucher raté ça à base donc travailler avec défense c'est que nous comprenons le bawan vraiment bino tout na la bino tout fort et puis ba si j'ai besoin le baka toujours c'est pleinement fort et puis na c'est plein na bino nyonso besoin benga quand tout quand tout très na Capage TV bandika so bandika na tout le monde quand ça tuninga même bandika on a zo quand bato bien bandika mais pour maman c'est expliquer bandika na bien ndebo et de tout comprendre bandika c'est qui fait et alors ma casse en tout cas qui tout vraiment na c'est plein na la bino so fort quand na le giga tout ça parce que j'ai tout mer pas le bien OK donc me marabi bete bena le bipi ma bete au moins tout fait nous na ba chaque fois ngana na nzela presse te ko ba mona nzela ba teso balikaka na lili na nzela rakusi pe ko mboka bunga mboka na ite mais rendez-vous nous soka na rompe surtout na terminus o yo kangala ninga très bien to kuta na porte à l'eau la na pese bien vérité ça comprendre nga avantage on ba chaque fois na l'équipe ko ba te akate mutu tazana particularité na ye ngaso na te aka nzambe civisme tout faut mélanger poto na kata mukili comment le côté abino la mingi pesa mo côté te mukili pesa toza na ce côté abino te me ba manka ndia on a bien risque papa olobaki lelo tokosimba mpenza mabota tokosimba ba séparation tokosimba bana bitike bao tosenge tuvara comme ba chege olobela ba piste wana ezaki po pesa obeta c'était par rapport à une vie sociale observation moko tsaki qui sont ngolo bakala tokota pena na kati ya sujet bon mais ça de moni vie sociale d'abord et ça déjà na ba manka pe kota ja ba erreur bile or difficulté quand ngi ba tout monde va se compléter parce que ngolo ba mfutema ok maman nanga comment vous tenez moi na nzela 550 vraiment na ba mfute na pesa 500 pas que me freni finanga moi na sana maman na mokate chez ba kota ya manka nzala non mais moi na tomba sana retard à 1000 kete ba 4 ans même 3 litres 1000 kete ko mongongo te moi na zoko tite ka pona kama kasa kibomoto na soko ni mkolwana kisasa to kama kana balangage mabe atani kemba petro simplifier ka balangage mabe nini nous ne connaissons na ba matiti le londinda le ni matende le kuna ngengo sana ko sabende kini bide ko tokana munoko ra ni to basala 6 ans pali atama
maman nanga ya koluka et comment ça que c'est na mutu nyongo te na sadi na secret on va faire muta futu nyongo na mate na kuche na vie bien beaucoup makamba de ça ça on a na makamba mike donc mukileza ko inda donc ça ça sont kana nyongo na yo soko ko que c'est nyongo faut puta na kwa donc acha kwa liboko na litama bia ça mais c'est que ba mawatro na même comme ça na binini so aux locataires je foute la pas mutu pas tata le pang so que foute na mbongo tu ko ndale 4 ata bakabeli yo soso ko na ndako to lamba pour benga maman na désordre na kolo le pang comment futi ndako to lamba soso c'est que ça kokoka on sait so ba peso soso na ngo luka mutapembe na barabara sala échange na pondu yo keno na soso wa pesa na pondu pour la bo ranking on a juste ma mikolo na kisasa difficulté to toka na mama Congo ezanga vie sociale moko na ba chaque fois ya rozinda tu te vivre na Congo za miracle na ko sa wote za maman na miracle donc tu as une compétition mon calcul est compliqué mais donc tout normal on a chaque faisant voilà kolia ba manka kolala mabe mina tonga ba mundi complet extraordinaire so ko tunanga difficulté mo kate mais to tambola ba fula ki sasa so ba soloka mabe ezokota mina ma zo ba production so ki makama ba chimique so gaz chimique mais biso mutoza tumba chasser na barabara o tumba na barabara o mona be bambe o tumba barabara ko so toka ba mai barabara ni so ko ba mai donc il est buté maman na zombi ça yo vérité ba niveau bu cherche une ville bête ba we ça ba tout kuta na barabara ça ba rendez-vous o kine la wat o so comprendre tout mo tomba chance nzamba saka to bela kate donc ko mo za ko inda o ko tomba bomba so biso be moni nye tala makambu donc passe na pas moi c'est ça ko takana ba contribution mauvais il y a un ganité maman il y a un sakata la kasu biso tata la kuna za so kangate ba ona ba potana moi on za na Congo donc oui c'est que quoi là ba manka moko imité na zo ma kama vrai ya mo na zo mi sa kota atanga kuti kote ote ya tape mutakengela te donc kote za dana ba manka mais tout ça c'est quand même on a le là biso mo to créer comme ça quoi illusion de mo to on a vu que période to za ba manquer le kitu en plus na ko de manquer le moko au moni vie sociale na ba vie mabala na chaque fois kobala eza bien mais kobala kobala te na loyenge exemple na personne solo moko boy ndoko mo ba babala na mwasi na faut kuta so kuta na bango na kutiki kelemba mitumi nei na kudimana sanzo kuna na kolia 4 tête ni sana ka pona rendez-vous kan zamboka sali ba dibala tongo ko kan zambongo a rosala ba tout so ba sali ka mariage et sini po akwa ipe ole kata ema kendo tala yi ako msoto ba photo mariage et le cas va boule comment tu as mais na soka mo kata mo ta oyekuti benzamba so pesi so ta ticket mais dimo kotala libala bego o lorane na babaki mais ko bomba di provision ko bomba libala umela boza na mbote tala be rebe na zo ba makambo vrai parce que place on attend bego yinda pour moi ça ko fana tele ko moraye ala la kanzala pour moraye fana nda jamais donc libala ko katana o envoûtement o bobo te ate blocage do tipo chasse comment je peux ça nzambe passe na makambo etaliete mama bato ebele bazo distraire bato baka mate eza bezo sala esengo biso tokota lola mais bozo tia makambo ekokani na place bango bakomite botiaka makambo na temps mais mama tu sais combien de minutes 85 minutes équipe ezopola bazala so na défense te bango to bamataka na tête baluka égalisation bakilata na prolongation oyo bazomene bamataka mpe soki bagéraka bino bango mpo match esila baganye bino bazotia bato match ya 85 minutes oza match premier mi-temps bosana na jeu de passe bokaka mpe nde makambo bomo na Congo non makambo vrai mais dise ebele eza na bote même besoin qu'on nous va retard enseignement mitoro tu peux pas comme besoin qu'on côté donc on te l'a pété base donc il est à ça tu peux la précaution côté danger ça te prévenir pour les bébés bâtis oh bobala merci mission sur te côté nanzela oh bobala non te keba frame to boke no le loko c'est un blocage malédiction sur andé au côté na leur tanga makité exemple tala yo nanga ko vile non ya biso mo ba manka ko le mwana tonga mo kate le ko saka yo mo mettre mu tibisolo ezate to kuta na pesa ngombo to ko saka manjoko na kate ibu mu vide le ça yo mo ko beti sekete mo so ça na moi so tikena nzala bino so tiboliete de mo pasi kama zanga mbongo batela dignité makasi ndi pasi mabali ko tibanganka moi ça na beta okimanga ya beta pecha okimanga yo ngesa ngeni nzo sufia kwanda pona wana batu bazana temps attention bien cher te moi ça ninga so muninga chata e babenga na so di net de bor itali to so nyebo tu musu be le kani so ka trebe déjà lulio ana si di pena za na tana ngombe tango ça ko mobali chéri nanga na mo ndi ba top ça ka bol mama ndongo ke ko tsene kola badi on kola badi ti wapi chamwa si mangenga ndongo na biso vrai banyama basana ka ba dépense teme quand même taba moi ça ka soka ka taba mobile est-ce que basikola ka wapi so pesa mela basi depuis banyama on a joué ça yo de faut que commencer à s'exprimer
soko bali mwasi tika na bisetina e po dibale umela bile bo chaba sina ndabu lokola kati singa kingo obete lokola tabo mbe no desela rodingi risque ko bala mwasi za ko sa mumbuta mama basi bele ba continue pour na vie mibale bele mibale to sa bengra yo mon mibale bele bazana ba dega na vie makambo to mel ba ko ba frenga ba ko to makamba sala ba fi mwana ba to lando chaize mosundo tike na mwana koto ke no bina prêtre olo je nota mwana na rien zo fi zo beta to ndro koka mais mfi wana tanto kata classe ko na lobana yo akoma ko desa mwana ba programme ko kana inte fi na ko match pele selon mwana mo ko to ke bele ta to ko mo comparer mwana ko mtege somba kombo na kunje na classe Pecho kama nakati ikata maana ngaka ya mwaka. Kama fantiro kama nango. Mwana babari kama tapage. Mwana misa batu prêtre risque. Makasi. Pecho sasa kama mwana. Donc moni ba dégâts yo et je même sa société to ko ça comportement, bloqué comportement. On est civisme. To changer civisme muto abatu makambe marché. To pesi ça ta pouvoir to na makambe ça te compétent. Na ba chef ça ta tamba na commune so moni wa. Invité na malédiction ba ça na barabara ni. Vraiment. Comment moni to so bambela ngana ngana ndimbe ona bingi. Boni boyiko mutu mso kwa sasa keneka wana kana blocage nda manka ile bana ko tamutu na ngati to vive ndenge nzamba cha biso za monde challenge ya kokia te lela na mati to sakebele no ba ko vendre ba chaka ba titulaire so ko kina te sala réserve biso tana na titulaire biso mama kama miki makasi so ko kina mama na très bien na so mama miki mama ko sala libéré ya petite entraînement libéré ça ka différent na batutu ko ba kontakane mutu atena na match Omona watu mtoto saka mobile member pesa confess nelo. Makasi. Sasa ndio mwana mtoto na yeti. Na pesa sio kwamba kama basi kama kata na mitu. Basi ka confess yeye ndio ndio tena. Sio kama yeye. Ona bisofri. Zonga shida mukila mbeke. Atuba. Botala nzambe. Etoka basi na kata compagnie ngatre. Ole kina na ba verset. Na hivi sio ona option de vérité makambinge za. Watu wana ba mettre ba ndika wana ba verset te. Mama ba ba verset bible ba changer. C'est ça. Et bien ba verset tendra motina. Mutu so tika na bible comment tu la bloc note. O changer. O souligner la bible qui na marquer le costume mais sur ça. O changer ta. Tika tona to la peut-être perception sur lupemba. Et ça bloc mota bakoni. Yina njini masepa na biloko. Makasi. Ndio mbaza to la peut. Yina njini balanda pe eziki mingi. Mais dimanche supposé na kati leo to pose à l'aise. Et bien bana na rechauffe moi na kitoko. On dit bureau pour ça bon fait ça climatisé. C'est ça. Tous les bureaux ça bureau, tous les gens viennent Camille na quoi bureau. Quand on a na porte à toi bureau. C'est quand ko bomba yana na mbongo to peso raison. Wana makama mukini. C'est ça mai italio. C'est pour ça mbimela ukufa to kunda yo biso to zana. Kisa za kubondela tena on va kufa to lela to suku to bayate. Tala bossa na mama embe siga sa kufa ndego. Sio tenga komona. Ngo tumali pota. Esa ga 4. Ndani ngo to kende kaka. Afite kwa cimetière kenda katata. Ata bato junior cimetière kenda. Fadi ke pote umele babambi mtabanda pote yebite obaela. Pour ce que biso to ba représenter ko kendaka. Le tikali. Constater nos hommes. Mususu kota bembe bimika mona batala bembe te. Na mutu ba yebisi yo ko le changer ba fini ba kuma va kende matanga kuma mika kola na kitalatala. Le modèle est bien tu fais ça comme boue. Na kana na prison. Pourtant la ne bemba na pe yebi. Na ko se ba seri ndenge za oza mukili. Toko compagnie que to le la to ba kambase ko pété. Et c'est le ba se ko te. Tu peux sani. O kufa tika tikali. Mais ni ba te la peuple ko so bien. Na to so compagnie ka tebe. Dia mo ba sa fi. Papa. On va pas très bien. Na ngacho na zopsi ya mwana basi. Kwa la fille kusema kama mikaona kitata vaki ni matanga. Na ile modelo yeye iko kosa kama bwe. Ile kama ile ina kitata la tête inatika na position huyo. Wana bai. Ndio zo compagnie na très bien. Monde basi kwa. Papa observe bilo honne. Moni nyoso saka. Famille, c'est Kyrios Gujarati, Messie des Trous. Les 11, on sera ensemble, on va faire une marche ensemble. Une marche de santé. Avec self-lodge, on sera ensemble. Après marche, on va faire photo ensemble, on va faire autographe. CD offert. On va profiter de la marche au Bécolo, on a CD la Casina. C'est l'album à cible mise à jour. Avec moi, fabrication de l'histoire, Kyrios Gujarati, Messie des Trous. Et puis ça biso tout na kati makampoto changer. On se dit na mimi to la peut-être nzela si makubo comme avant. Ouais, éviter ya mo base. Na se plan na bino nyoso fort pour ne que ya mo de base. So comprendre nga penda. Na so makambo za pété na facilité. Makasi. Ko la manangeza ka bato matele ke bonete. Za ka mungo koka. Jinge mwana ka mboka te. Eza depuis ça mindele te mais yango za na kitoko ko ka bloko na riba.
base ya vie batapoto mpe basepelaki papa babili kambo obetaki wana eza makasi a bozoluka te bobwakela batapoto charge ntango moi eloko boyoma batapotako mpe bakabaka te boye na yango tolobaki mama nanga soki so makambo ka mike omoni moki ndenge eza wana na bango chef ape nazongelaki moko mosusu awa nayebi te so tozalika na yo nalobaki boye ntango nde babengenaka biso na bandako okolamuka na jour mosusu okomokuta ti na fufu ere moko okomokutaka fufu makuta ti eza te soki otuni ti babi te oti eza ya baleki maintenant ngana baleki toza tata moko mama moko komoko mokona na ti botikali ya bali seki bakomomona okomokoma challenger na vie bandako te ndambu tika na ndambu tokoma mokomisu na fufu mpe barupe yo okomutaka kolala bakomengano na palete mpe eza chebini me kote bali okomi privé babi ke okomi deya challenger lukoti yo moko c'est ça nde nazomoni makambo soki okuti badi loba saki eutaki mboka to fete ezalaki na ndako soki te rien barupa o mpenza yokomi deya challenger débouillé nde makambo mokili eza so comment na vie okomi na baage ba 25 30 ozoti avika na kolelalela te il faut ça combattant bango chaque fois ebela miseleki te tokanga totikela baonisien na bamoto monique bana batikalaka na mire balaka mpe batata masele bamama leki te bakoma mikono badiaka wapi faut yeba courage nete soso comprendre yango base ya vie na vie kozaka bilelalela te bomba badifficulté ezalaka épreuve nyonso to mpe nzambe alekisaka moto mpe memi na réussite babeya batei mingi bakomisa soki tozoka na difficulté abeteli lisolo mpasi yango moni ngai nazokemba tokoprie tombekana molimo wana te bapreuve mosusu nzambe alekisaka moto mpe apeso maturité donc okoma na ron mpe ekomi leçon okoya nsima oteya bango koma bongoyo épreuve ya nzambe okomisi nyonso ka envoûtement or facilité na vie ebomisaka vent makasi il faut vérité bino bazo bongo journaliste banzilo oleka mpo malo journaliste eza peut-être combien de bakomisi nde bato bakomisi nde bakomisi nzambe lokola paris foot to peni beta na ntongo résultat na mpe koréussir ene bosaka na nzambe mwana nde moko atunga na mokili alexia na nzela quatriage bongo yo yosaka yo batingi yosaka na nzela pete yosaka mama akwena famille riche abo nde na belso tala bible bienko omona kota bimelela kolo mokili malali fre bambwa soki bataba bongo yo siko mutu nanga nzete mobesi nanga ezabi bongo yo akokauka lokolaki moto kolela soki aza na maseki etali yo eza monde baplainte te kotiaka bapasi na basali pekonte mikandale to soki kolakisa na kompani oyo eza awa eza terrain ya guerre tokutani bagarre si bagarre oyo akokoka telemi omaka na zamba nyama ekompeta omelaka akufaka vent ekoki te démissionné oyo eza mpesa bachallenger mingi baza na poto bazoseka ndela balekele mpo bakomo oyebi te ebra bakende poto na avion te baclandestin akota masuwa ndima moi na molunge tiki ezosutika na poto mpe arenya esimbi famille esimbi oyo nazo biso vie yo eza na mai bale eza nakakaka te ozo riske vi te kaka nakoka te nakokoka wasala mbongo mokie bongo kende koponga oyo te oyo eza base nazo biso na bana bini miseleke ta mwasi so akomi na engagement bana ata atangaka te bakobasombaka te bakiso na bimi te bana bakotonda te engagement miseleke ta bote eza différent na engagement miseleke ta célibataire oyo nebisi yo vrai makambo nazolo bapo comprendre nga chose anekingi mama période toza na kisasa na bisaka mokolo te tambola bandako ebei na kisasa bakanga so bambwa na singa te so bakai mbwa na singa nibokanseke mbwa aza bien elelela mbwa bato bayeba makambo bakala neti batango ya congo belge basentir ke mbwa azosenga lipanda kokufa oyo kokufa wakasa mwana so méchant ozoboma mbwa attentat crime contre l'humanité mozometo ba 4 jours esalaka na singa faux jeu okoma mikolo bino bobimi mbwa mpe abimi bokutali na poka mbwa fakite bino fatigue surtout mikolo banga meki atake bataka su te nke ngana tozaka pali moko liaka soso sisaka tu bongo ti nange tinda nao rien ndobike toa pali moko merando oyo nazoso ba vérité sakana ko kongo eza na banyama ba révolutionné bongo biso nazo biso vérité na miso bakoma bana mikolo bakomi impoli ya bana bana impoli telo eza moto mabe otindi mwana moke okatisi 4 balabala asombela biloko yango ekotikela ozo profite po tindelanga mai après deuxième jour otinde soka boye po ça c'est impoli ya mabe okabaka te soki otindi mwana te na suki otondi te tindelama symbole omona moke kosenga mwana moke ezala soki otindi ye moke aolekaka pembeni na yo wana po alasaki nazali awa otindaki nga rembourse yo rien okosisa toile yaka na mai kende baka makasa ataka poli ya mabe ya fo ya difficulté ezokata mwana kati balabala saranki oyo na biso vrai totika bacomportement wana tozonga tochange makambo ezokende bien congo fo to évolue fo totia vie à l'aise toza na bodingo na baki chaque fois tozaka na bodingo bafourmi
fourni ata za na rando na moninga bazo bagare soka li papa nzinde ko bakataka bagara et comme likamba communauté makasi simba kuna na simba kototo mi mananda soka le kiki benga quartier mobimba tala ba fourni ba sona ki era mbini ba kondi associé non mi soto ki ba fourni ba projet bele comment ça na moto te c'est ça non mais la soso to mbo soka beti moninga ko ba repa ko ta kachote bakanga soso na soka be moninga na on foule bana na ta soso na mais ne la soso je me question na beti moninga ko ni mo ga lembi na tika e pesa na sali fo mais yo muto to sana ba sodo mais soka na kando double ratina suka tika ba jewa makasi mais comme tu te zoba na soka to zonga jiga chama kama na temps ndoko nanga moi so amdika ki obetsa ke mwana lindaye yendo sama kama be so moi ça zaki mabe ndabotse ni mwana te to sana berere bele ngoni akufaki na moto asaka accident kota kenda bonga bate akoma mutalo yenge basimba kangona na bete mabe na omo ngondo zo chao singa na kingo fiyo sundelela mwana oyo kendo bina pretre tala koko wana akoma koteka makala pale sabana na ina mwana no kote ya programme sa projet sikoyo koteka kendo bina pretre ndoko nanga na pese conseil ata na semaine to na mois kendaka na famille na pesa mbongo pona mwana na yo ata baza na famille riche ba ko chola mbongo wana erbo yinga ba na discussion ba ten tata mwana yaka donc ali ba le changer to ba na $10,000 nangam na boy na $100 soko kana enveloppe ça ba on a je ba le changer te na biso bata ba alliance na bino bata ba alliance te ba le zaka moko pour bisa ba na nzela moko kombo ba mari mutapila za la kate tala bible nzamba benga bana bakola na ndanga ki ya kindumba benga ba mote alors bochi makamanga pona ni comment ça ressemble mbado na ndako pour ça l'alliance te bibanga bango moni mtala so lengo misu ba tala sur formalité en effet ba na mité mesate na so no frère makasi mo ko lenga mutu te sala l'aise dans sendo ko moko boy asomba ba kiti ya salon ngaka 4 kiti ya pembe ezaka ba salon yo te va place ngaka 14 pouces ngongo ko parce que bien ko tanga ntape za te va kala jamais avec ko taka l'air moko to senga ngaka ba cede to ba voisin ko ça ndaka bi étage ngaki ku to ba voisin to ki na quartier azate ona jobsa chaque pays voiture ngana na transport mutakema kolo azate poso na pita taxi chauffeur taxi kicha volume kicha bate akitara est-ce que mi voiture nanga senga ko testa senga biso pardon ba voiture na biso c'est to ba propriété privée on s'en apprécie so ma voyage à que poto yo za ba lumière to comme la liberté tout voyage so ba kufu ko ba kufu ko filanze la voyage tu es abé so ça ba $1,000 yo changer ba $10 ni ba mbale mta changer franc azate ni tout ba $. Na je peux conseil so ma côté vide yo kende tombola mais c'est sindu na nzoto so la lambi na recho lambi na makoni ko bela te e ko bela et puis so compagnie la télé zala le je tolo ngalingani o tsebi ba makondo ya nyongo ni linga tona pia kali sala nani akina nani pale lela nani tona via kwata so ko kiko ka so ko kite keba conseil na pesio so ko wenze na mbonga muke somba ndunga no ya olamba constater na ngope ya ona petit mais so yo la mbandi na préciser na moto va faire ça mikila o kabisa ko komi bwa kinini ko dinga moshite bitarata reta oga ba so ko bela parce que amore na zolo ba so compare ngata te zo ngashika mo so compare ngata on a fait ça au base que ba na vie ba pesa ni lele trop makasi yanga te zero tukuna kala mama na zo soma kambo fwe mbelo ko mona ka moto moni ngai soki en tout cas te soki donc on va dire la fin fois mais ça te ko katenga banda beta li solo va j'attaque sangula ko makate de le sendo ko moko pourquoi ce ko beti ko posindo tant que donc chama soko na kicha bar pe tinda kayo soki yinde ko msi pe partenaire na yo ndoko za fo ko voyage bana mo pe yo ta ko kufa yo eza monda kai sala nani akina nani so yebi ko simba so yebi te bilela lela ate so comprendre na mo ngene ba ndi fiema c'est trop donc mo ngai pe maga ndoko eza fo tala na ba no vrai zonga jiga pe bele so be to zana excess so ko mi piaka ko mi ndimandima so mtana mbona nda conseil te mais so ko mi piaka ko mi ndimandima ndo mutabungi bazo zenjela nga ebi de zela mai futa tout le photo voyager ata bi mai te so tende ebi ba ko wana ko la photo sa voyager ndimandima mo kate ko mi se wiwi webi zela nzala bwa biloko te mama so zana nzala ta mikata grata ne beba mona ka boro nangu beza ka et fiance mutanzala nguna manyoso buso ba ndoto na ngatimbeli ba defo bora ndikaji minga mafuta bela nene bandero zaji wa odo tu nego lagi na moto le ngoyo mo ko pesa na rapport to mona ngotro bora za fo za mafuta bela bora ko to ngi ndio ko mtuna demi final yo mitevi sakana oza monda guerre challenge ko kaba koka e bele pe simbe ba mona vie ba le kana kwata
kobanga te mukaliki na nini akanda mutu bona bote ba leso balika na kwatu ba masente bango aleka pe na challenge ya camouflage ya vie au niveau on est ba nyonga vie qui kala pour concentration ndenge vie ça mabe na yo olingi ba plainte yeso kanga ite vie feba ato ji professeur uti lola li politique nzete la na chambre te jamais faut la bagarre vanda binga sala so bin grand chose simba te vanda nye kobeta bato masolo te osata ba papa pam bata ma po mutamukila comprendre mutu te so que singile ba pression raison nzela zo lekela ba nyinoka on nzela ko bonga nzela dicho so que c'est comme te changement ça te on a vu ça la bagarre so que femme quand maboko te la pays to kunda yo na biso donc comme dit gouvernement trop na solo makasi c'est que ça va changer na nyema gaga zela ogodae ni to batakwa te bonga te to za kuna te to na kokoma te zo de pante na ba Congo na ba konza Congo te to ni solo kwata poko malobi courage pose courage attaquant et puis tous les jeunes qui s'asseyent à Basimbal font de départ des arrondis dans la mission na tongo makasi to za makaro ko pani to zo futela quelle bagarre makasi ni kaza makaro ko pani zo de sama fina ban asa maman attaquant makasi faut jouer sérieux mama match ma Colombie to beta na moya ba compte respecta poste tale de la zero pandika zero bo peni na kati sans prime bon match comme na kwata tala na mama kamo faut zonga jiga ola litro apima kama benzamba tikanga e bela batatindiki na hôpital yo zaki de lo sain sof binela le lani yoko to piga yo sa so beli kuto senga kisa kama na de ko te utite kaka ba merci na biki hein o sa na docteur yo la ba to ki moderne la dingo ti wat ngena sendo mobo famille na bino ba monike umeni ba sangisi ndongo ba balele mwasi oza suba chela weze no di ba bete ko cha sendo na yo o sa mutande yo ni ba balele mwasi ba ko tikele ba chela suze o me maman kana kite voilà zonga jiga est-ce que makamna zolo ba so ko parler to o be bisayo yanduka oza la mafuta se chauffer mututu na attaque nzamba bateli to ça so côté 2019 eza mawanzano ko le raté ko comme mpaka batela ngombongo na banki te ba corrompre pété ko sambela te na so kufi avant so ko mona mine za volonté nzambe ko le raté mama na ko sote so ko mine eza étrange makasi côté la matame pesa na n'importe qui te na miso mona na répète mais pourquoi que ça mama na bagarre kaka le poko malobi yombe ya mbindi makasi mama lala mokato lo tandota makonga ko ngana toma mama na intercession so ko za pete fumo église ça va na mokato sasa yo vu ça te abini mena révélation kato ni meloki yo njoka lokuta ngana kina ba manka il faut être bagarreur même ça ça comprend mon na se peut na bino c'est fort en tout cas capacité vin za mapambo en tout cas amen na le bino fort ba sujet to bambe mama donc na le bi base formation na bi base to zo kundola ka to so ngana to so comprendre merci à toi ok bi papa ponza mutana 5000 ma biloko wana pe 2000 wapi to comme si nzambe mandia to comme si nzambe mandia nzambe alobaka o se préparer ko pesa vraiment comment le muta préparer ça qui tera ko pesa yini yesu bari bije muta préparer muta manda ko pesa akoti na nzela mulunga ko pesa tolika ninga baki 500,000 fa o yini yango te oya préparer ki yango wana to tika biloko concurrence na bato mingi bakimi église appartenant mate ya kanda on se komika pona batambonga bili oza na mbongo mukia buta na mabungu passer te mabe mutu musu tazana na mbongo mukia linga soka pesi passer simbe na mutu pozo courage ke na za no option momo o lekisi ebo to tika biloko wana parti pundo so bomo mama nzamba kabola ka te d'église belé d'église ba ni belé na ba kango chaque fois église linge bima wa pesa mbongo belé retard bo zongeli matana katikati pona ye pour passer ma bonne zébélé on s'est passé dans des nini quelle lâcheté mais vous même ça confiance en nzambe pesa na batuna ye bon même ça batuna nzela nyoso boutique la banzi la nzambe vraiment et puis moi comme na bato surtout bato bazanga tini ba mimangambo mama mobola nyoso ki ngaka passer une église akale kana na intercession ba délivrer mais les comme nous que bato venga mais ça me tambonga ba mona faute na été et ba zela ke bandaka la leka foji boutique la passe en or wana na bato ba mérite makasi bocha mututu na place na ye makasi batei nazaka ni contre mutu tosala bino na biso misala nzambe oyo anga so bondimi te mais so bazondimanga fiki bapesanga raison kolo mokili ayaka ndimama te bondime na nsima mpo bible oyo retard yo nanga tokuti bible topesa sur raison za na ntango osongaka bete mbata ntango bake nga nde kolo mokili boso mona individu bobondima ye so ye boboyaki bonga bokondimanga nazala kuta ta kuna te oyo nazoloba bokoyeba soki ya solo to ya faux mais nazoloba biso totokoma na rond point nga intérêt na nga kopesaka vie ya mutu foti te tanke azotala esimbasimba te tali yo te
toza babouche balokoti biso tokanisa équipe motu na karo na ye respecte kare na ye comme okoti ba moto ndo matelanga na kondi mota ramazoloba boni boyeko basana matoi ayoka merci papa to comme na biso na suka matei ezalaki ya lelo yango wana oyo nzambe apesi biso yango wana bambote noyoka nani baladi bambote napesaka na bino nyonso mosu alobi na nga yokangamaka mosu abenga telefone place okangamaka na de personne opesaka bambote foti na nga te foti ya confiance bapesa nga ndeko na nga nazokoso te nzoto ezalaka moko me parti bapesaka valeur mingi elongi makasi ete biso bakumisa elisaki elongi eni maboko te nyonso basaka compliment so ekomela kofanda tala makolo afandi nye tokomela yala monoko na bando tambola nafandi nye makolo azwi réponse na ye so oyebaka nzoto ekabwana era kolia maboko asala mofuma ngani nakoyebanga détecteur gundi buma yambi tosali combinaison nzoto ekoli makambo nazoloba napesi mbote ndeko nanga corde puce l'état de New Jersey nzamba pambola napesi mbote na ndeko William Anono papa na 14 enfants na Strasbourg batika yo bon bapesa mbanda mbote vraiment merci à trop napesi mbote na bino nyonso botika nyalingaka bino surtout fort nazaka na parti plité nabiki nalela bino tout fort nabobenganga na bonga na butu ndeko nanga makambo bisenga mwasi okona États-Unis kande nabisoki yo salela keba bwana mboka bopawa dossier kande lekate notyo banini banyama kutu bazanga tema kokanga bango mais soki abeti moninga ali moko apema bongo bible kande esika basoda baza sala attention dossier nzamba pambola bino tu numéro nango eza kaka 084 75 18 112 na 089 52 82 44 6 nzamba pambola lela bino ya WhatsApp wapi yango numéro ya WhatsApp ezaka 084 numéro numéro ya WhatsApp eza 084 otokocha 084 75 18 112 wana de base merci vraiment nzamba pambola tellement proposé pour matin ba diaspora ba otunanga sintiaka page place nini ya kolala ya bien ezali naye kodécouvrir place ya bien makasi na mombele Steve Loge mpona bana kini bana partout monde entier botunaka nga botindaka nga nalukela bino baplace oyo efanda place moko ya discrétion soki okomi kaka na 12e rue okoti vers prince ozokende na mombele avenue Lumumba numéro 6 Steve Loge place ya université wana bato bakende neti yolo Steve Loge eza wana masolo banka Loge na ko découvrir na mombele place à bien pour na diaspora ba tuto ba na place à kimia Steve Loge mona mboka nda sa libiso to lingite o mundele o manite mona mboka asa libiso place à bien pour na ba tuto ba na place à bien discrétion oye na séjour na ko lia bien moi boîte eza moi bistrot ezali Loge bar ezali nyos ezali Steve Loge nenge pe na ba diaspora ba lingara diaspora raté en Afrique peut pas yaka au moins séjour au moins na oti moi Lubumbashi na oti Brazza na oti boye bon contacter ka Steve Loge réservation ezawana bato tout balinga revendre place à bien Steve Loge bana boprotege abana bon bana bakola poto bazala na visionnaire ondire batonga kati ya nage bakota ebaye pa pamba te atoyebi nage fotala eza mauvais temps bela batutu bakola koto ata mwana moka azokende ata 13 atalaka gauche droite omoni twana secteur moko oyo nakende na ticango wana ke cangu te oyo keti bakongo tiba Congo tiba Congo sola mama wana ndeko mopisa tunanga na tiko tena na rai rai koma matadi ndio sola koma gido donc tiko makasi base tena sepera wana mboka basa okama appui yango base donc tiko makasi merci beaucoup de ce baladi biso merci la plus de vie Martinez Tondo base
bato bazosepela biso toyeba mwana lite ya pete sans verset sans bible mais tozokotakota ezosala biso bien. Merci na Armandine Mayangi motema Armand Mayangi, merci ya Mbemba na biso Porto, merci na bango nyonso balandaka biso botalaka biso Raoul Mashupe Dimo da Fashion. En tout cas Nick ope yaki tozozeloko kuzosama solo bona wa Nzambi motema ya mama na biso motema ya bona wa Nzambi en tout cas merci na bango nyonso batiaka biso poids boze ebele fondation bona wa Nzambi ezosala biso vraiment bien. Boze ebele bampaka na biso badoyen na biso boze ebele bozosepela mpena la lite ya pete sifloge blanchi kiboko balobi le 10 ans biso nyonso le 10 ans on dirait le 11 ok le 11 eza dimanche biso nyonso na loge blar biso nyonso na flat hotel sifloge makambo ezali kitoko na blanchi kiboko wana patron na biso ya sikasika biso moko toye na ye. En tout cas nani so na bosani Martinez Tondo oyo batiaka biso poa pasta padu peti moto na Nzambe pasta padu peti wumela bango fana nde batiaka biso poa bazala te biso toza CG Ursula Kaeli Kapashi Jackie Kapashi famille Kapashi mobimba nga na pesi bino merci. En tout cas ya Jos wana kote sikoyo ya ba Martinez Tondo Martinez Tondo netinga Jackie Kapashi esko ya Jos esala biso bien. Martinez Tondo yanga na livre ya famille pona tosepela. Merci na balandi biso Congo Web Télévision Papi Mandeke Maurice Gigandu Freddy bosimba basolo ya Congo Web Télévision pona nga lelo natiki bino bye à la prochaine au revoir. Capage TV. Capage TV.